Lola aopambola yo. Okokotinda yango pe na ba WhatsApp ya baninga, okokotinda pe na ba Messenger epai ya bato. Mais gloire Nzambe akoyeba kopambola yo, pe Nzambe asala bolamu bisika ozali kolanda biso na butu ya lelo. Yango toza ko encourager motu moko oyeba na ko partager s'il vous plaît afin que ozala une bénédiction pour na motu moko quelque part. Shalom. Butu ya lelo tozali awa pour na kobondela parce que tozondima ete okolonga. Okolonga bitumba oyo ozali na yango. Papa na kombo ya nguya lisekwa Yesu Masia totombole yo. Tongumba melio ozali Nzambe mosusu lokola yo azate. Na tango Nzambe tokabi tango na maboko na yo kosenga ozwa contrôle ya nyonso molimo santo. Kamba biso lobaka kat na biso petambusa biso na siango na yo na kombo na Yesu. Amen. Tu gagneras. Okolonga. Okolonga nini? Okolonga bitumba. Na vie ya moto na kat na se na moi nyonso emona na lokola eza bitumba. Job azoloba na livre ya Job, je crois chapitre 5. Alobi vie ya moto awa na se ya moi eza lokola vie ya soda. Alobi policier te, mi alobi soda. Soda eza groupe ya ba militaire oyo bakendaka na guerre. Bakendaka kobunda. Bazalaka prêt na bitumba. Bakoki kobenga bango heure nyonso. Bakoki kolamusa bango na 3 heures, na 4 heures, na 2 heures. D'ailleurs, na bakana bango balalaka pongi ya mobimba te. 4 heures, 5 heures, babwakeli bango mai, balamusi bango, bagangi, bakomi kotia makelele po balamuka afin ke babanda kokima mbangu, bajoke. Bayekola deja koyeba via alerte. Kolala lokola soda, tango tozokola, toyebi ke balala ka soda, lala ka lisu moko kufungwa mamoko kokanga. Parce que vie ya moto, eza lokola vie ya komba, ya soda. Vie ya soda, eza vie ya bitumba. Vie ya soda, eza vie ya ba défi. Vie ya soda, eza vie ya ba problème. Vie ya soda, eza vie ya ko défendre bato mosusu. Vie ya soldat eza vie ya kopesa makila na yo pona ekolo. Alors Paul, Job azoko expliquer biso alobi vie ya moto awana mokili eza lokola vie ya soldat. C'est-à-dire que ndenge to bima na kati na mokili oyo to bima na bitumba na terre ya bitumba. Soki olobi na kokanga maboko na kobunda te il a kisi tete bakobundisa yo te. Bakobundisa yo. Soki okangi maboko, olobi, pona ngai na lingaka nanga ba problème te. Me yeba yango ete ba problème ekobeta porte sa ndaku na yo. Ekoya epai na yo. Donc tango nyonso na kati ya vie ya moto, eza tango ya bitumba. Okobunda, po olia, okobunda po mela, okobunda po otika la vivant, okobunda po o réussir na vie. Bitumba na bitumba. Na memiyo na livre ya Psaume chapitre 27, la verset 1er na verset 2. Nde bisika wana to telemi lelo, mais nazo senga moto moko ayebana ko partager mate ya lelo. Zala li pamboli na bomo ya motu moko quelque part penzamba lola akopambola yo. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Bible ezotalisa biso vérité oyo.
David azokoma histoire oyo nakukeba makasi. Alobi, quand les méchants s'avancent contre moi pour me dévorer, pour dévorer ma chair, abitango batomabe batambolaka bayaka contre ngai. Motomabe avandagate, il s'avance. Il avance tango yo olobi ete opema. Il avance tango yo ozomonake il faut na lala. Bango bazako avancer. Royaume ya ténèbres ezana repoté. Royaume ya ténèbres ezana ta kopé maté. L'un notre ennemi le diable. Yango Paul azoloba était veillé et prié. Car notre ennemi le diable rôde comme un lion, chercha qui dévorer. Yes, on le dit, veillez et priez. Soyez sobre, l'apôtre Paul dit. C'est-à-dire, zala vigilant. Zala mutu oza alerté. Zala mutu oyo oza conscient. Ete bitumba ezali. Bitumba ezali. Alors, veillez et soyez sobre. Zala vigilant. Oyebi ete monguna nanga satana azako baluka comme un lion. Azo luka nani ye akolia. Toza na terrain ya bitumba. Tozo bunda contre ba force, contre ba puissance, contre ba principauté, contre ba esprit dans les lieux célestes. Bitumba oyo nzamba yebi. Yango moni na piscine Apocalypse 12. Nzamba zolo balobi mawana bino mabele. Pe mawana bino ebali. Parce que Satana, serpent ancien, akiti kuna epa ebino bozali. Aza animé na kanda makasi. Na kanda makasi, il est animé. C'est-à-dire le diable que nous voyons aujourd'hui, a s'avancaka toujours. Ce qui est moko ako avancer te. Ako lata milimo ya batu. Ako kota na kati ya batu. Afin que ba avancer pour naye. Satan aza omniprésente. Aza omnisciente, omnipotente. Mais pour azala la omniprésence naye. C'est-à-dire pour azala bisika nyonso. Il faut akota na banzoto ya batu na nzile ya ba démon. Oyo bakokota na banzoto ya batu pour na ko avancer contre eux. L'ennemi s'avance. Alors, tango les méchants s'avancent contre moi. Tango batu yamabe. Alors, kutu milimo mabete. Alors, tango batu yamabe. Bazako s'avance contre ngai. Nakati na bongo ina biso. Na ba famille to uta. Na ba misala to salaka. Tozala ba oto bengaka batu mabe. Batu mabe bazali partout. Batu mabe bazo telema bisika nyonso. Baza ba ennemi ya progrès na yo. Baza ba ennemi ya avancement na yo. Baza ba ennemi ya santé na yo. Baza ba ennemi ya lolenge yo zobika. Baza ba ennemi ya vie na yo. Baza ba ennemi ya libala na yo. Baza ba ennemi ya bana na yo. Bazaba ennemi, il y a finance, il y a business na yo. Alors quand il s'avance, pas pour bazo pousse na te pour ba sekara yo. Bazo pousse na te pour ba bina na yo. Bazo pousse na te pour ba mela pe ba lia elongo na yo. Mais bazako pousse na pour na ko détruire bomoi na yo. Bazako pousse na pour na ko détruire nyoso oyo so tongi. Bazako pousse na pour na ko kweisa nyonso oyo obundi pona kotele misa. Oh, Nzambe apé sa victoire. Nalobi tika Nzambe apé sa victoire. Alobi tango ba ennemi bazako poussa. Po ba dévorer nzoto na ngai. Po ba dévorer nzoto na ngai. Tango ba ennemi bazako poussa. Po ba dévorer nzoto na ngai. Alobi awa, posa na bango, motif ya avancement na bango. Et ça n'a rien à voir avec ekosepela na ngai.
Et ça n'a rien à voir avec qu'on célébrer la ngai. Nekotika na yebisa yo. Ete na kati na mokili oyo. Biso nyonso toza na ba ennemi. Yesu Kristo mwana nzambe na bomoy. Oyo asala lisumu moko te na kati ya vi na ye. Mais il avait des ennemis. Azaki na bato balinga yete. Azaki na bato bapona yete. Azaki na bato o bana ko telemela ye butu moi. Baki na posa komona kufa pe suka na ye. Jésus o azaki na lisumu te kati na ye. Jésus o asala mabe moko te na mokili. Mais il avait des ennemis. Na ba occasion musu balinga ba bambe mabanga. Na ba occasion mususu ba tiolaki ye. Na ba occasion musu alinga bonde la pona bato ba ko appliquer foi. Na suka bakanga ye pe babaka ye. Boni ngai na yo. Ototambolaka. To botami na lisu. To koli na kat na vie à masu. Toza entouré na masu. À combien plus forte raison ngai na yo to koza na benemite. Na mabota to uti ba ennemi bazali. Ba méchant bazali. Toza entouré na bango partout. Mais eloko ya monene ezali était objectif na bango. Écoutez bien aimé dans le Seigneur. Bible zolo bananga iboye. Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront point. C'est-à-dire que bitumba ezali possible. Oko vivre bitumba butu moi. Na monaka ba chrétien mingi bazolela. Alobi bitumbeleki mingi na vie na ngai. Mikolo bandoto ya komba. Mikolo na ba komba partout. Nani ayebisa ki okekozala facile. Bible lobi ete bako bundi sabino. C'est-à-dire bitumba eza possible. Bako bundi sabino. Mais eloko ya motuya eza ete bako longa binote. Motomoko koma wana pe a déclaré ete ngai je suis pour la victoire. Je suis pour la victoire. Je suis pour la victoire. Nalobi bitumba oyo okolonga yango. Bitumba oyo zo bunda na kati ya famille okolonga yango. Bitumba oyo bandoki ya famille bazo yana yango. Bitumba oyo ba esprit familier bazo yana yango. Na kati na ba famille nyonso ya Afrique. Tozana deux héritages. Héritage ya liboso. Soki na famille ki ndokezalite. Soit bazana bonganga. Biloko mibale oyo na ba famille ba africain. Ezanga kate. Soki ki ndokezalite. Ki bonganga ezali. Ata epa ya mindele. Epa ya batu nyonso. Ndeko poso ya mundele ezala ela kisa oteke baza saint. Parce que ba oyo baza kosala ba projet ba boma batu. Na ba papier eza mindele. Ba o bazo sala ba virus pour la ko boma batu. Eza mindele. Bato bango bazo boma. Bako kende wapi. Bako zonge pa ina nzambe. To bako kende pa ina satan. Bazo sala musala ya maître na bango satan. Baza bandoki o balati ba cravate. Balati ba veste balati linette. Baza na angla kitoko na français munoko ya kitoko na munoko. Baza na mbongo ebele na banque. Lelo bazo kota na ba université ko lukaba na classe. O baza mayele ba kota na kata ba loge na bango. Mais na déclaré na kombo na Yesu bana na yo ba ko faire partie ya ba loge wana te. La bénédiction de Dieu est ko protéger libota na yo. Et ko protéger ba oyo bazali ya yo loba amen po yango na kombo na nguya na Yesu Masia. Nazo pambola moto nyonso azo partager mission ya lelo. Partager ndeko nanga bisika ozali parce que Nzambe akopambola yo na kombo ya nguya ya Yesu Masia. Ndeko nanga molingami. Eza biloko o eza ba réalité eza ko salama. Ba réalité o eza ko mona na kati na mokili. Alors na kati na ba famille na biso, soki famille wana kindoke ezalite, na kati ya famille wana okokuta bonganga pe bakisi. Sorcellerie eza moko na ba méchant oyo méchanceté oyo eza ko combattre ba vie na biso. To utana ba quartier oyo sorcellerie ezala makasi. Otali ba jeune nyonso basuka ka kobeta badam. Ata ya poto alongwa na kata quartier wana. Mesinga wana katana te. Ata tina poto awa mosala na eka kotelema na ba boutique. Kobeta kama solo na Château Rouge.
kobetaka masolo na West Green, kobetaka masolo kuna na Suisse na yite soki balabala na bango ezalaka nini, kobetaka masolo na Aken na ba boutique wana ya bandibu bomoi na ye ezakaka ndenge wana okokute na matonge atambolaka kaka kobetaka batour kosalaka ba video ezomemeloko moko te. Vi na ye ezakaka vi ya basi, vi ya milangwa, vi ya masanga, vi ya koleka-leka, vi ya kosengaka batu bambongo. Do vi na ye yango wana. Do molimo oyo etambusaka quartier na bango. Tango azalaka na mboka elanda yeti na poto. Etambolaka na ye kakat nesika oyo. Ndeko na nga yango zomona vi ya mutu moya ezala malonga ezalite. Yango komona mutu moya zo stabilité ezalite. Parce que bitumba oyo ezolanda vi na ye elekeli ye mutu, elekeli ye makasi. Nakati na ba famille, nakati na mabota, tozo bika ba esprit familier. Ba esprit familier, eza ba esprit oyo, olotaka bato ba kufa. Ba esprit familier, eza ba esprit oyo, etambusa libota na bino mbula na mbula, ba génération na ba génération. Milimo ya bakoko, ba misusu ba konsultaka bango. Okoko kende pa ya batu o ba invokaka ba esprit. Bakoko bende la yo esprit ya koko moko boy ayeko lobela yo. To sala ba délivrance ya batu mususu. Okomona molimo ya mutu akufa solo banakati na ye. Wana ba esprit familier. Esprit familier asa esprit oyo ayebi histoire ya famille na bino. Ayebi azana ba voix ya batu nyonso ya famille na bino. Eza koko na bino wana te mutazo loba. Eza tata mwasi na bino akufa te mutazo loba. Mais ça esprit oyo aza na voix ya mutu wana pe aza ko utiliser ngoti lelo nakat na bomo ya batu aza ko manipuler batu aza ko bimela batu na bandoto yango boka mutu mso alobi ngai matiti na nga oya bokoko na sala kango na lota ka bakoko na nga na lota ka mama na biso akufa omona ko ya yebisi ngai zwa matiti tel zwa nzete tel balola yango nika yango sala boy pesa mutu amela eza ba esprit familier ba esprit oyo batambolaka nano na kati ya mokili oyo baza na kati ya ba famille bavanda ba manipulaka ba vie ya bato ba memaka bitumba na kati na ba vie ya bato menazo bondela nzambe ta peso victoire tozala ba esprit mususu tozala ba esprit méchant mususu ba esprit ya jalousie ba esprit méchant ba kanga vi na yo bakanga libala bakanga kobota bakanga bana bakanga vi na yo mais à part ba esprit familier tozala ba jaloux oyo na kati ya quartier ka bino to bobonga bango ba yina bino na kati ya libota yo zalaka bien étoile na yo brillaka bandeko no abasi ya mibali ba yina yo ndenge moko Joseph na kati ya libota na ye azalaki ye moko na étoile oyo zo briller bandeko na ye ba telema contre ye. Wana ba jaloux balingi ba mono bonga te na vie balingi ba mona yo to kende liboso balingi ba mona yo to réussir na vie ils sont toujours là pour na koluka ko kwisa yo ko silisa yo azo luka eloko yo zana yango ya zana ngo posa moto oyo zana ye yango yenda lingi eloko yo zana yango yazomona oyo ya zana ngo azomona ngote mais azomona kaka oyo baninga bazali na yango. Oh mon Dieu mon roi, tozala ba jaloux partout na kati na ba famille na biso, tozala ba jaloux partout na kati na ba quartier na biso, na kati na communauté na biso. Nous avons des jaloux. Et sa méchanceté, et ce que okanga mi lelo kwa bo il faut longwa na kati lelo kwa bo. Yesu azobenga yo na repentance totale. Soko kanga malakat nelo kwa boye so benga yo ozala transformer, ozala libérer, ozala transformer o sepela na lipamboli ya moto mosusu. Ndeko zala na sengo na oyo ya mukie oyo zali na yango. Soki moninga zue bele betela ye maboko. Soki moninga abali betela ye maboko. Kumisa nzambe pona lipamboli ya moto mosusu parce que lobby ekozala ya yo. Les paniers circulent encore, bata mokili balobi, mokili tour à tour. Lelo ya yo lobi yangai.
Na kat na Bible, tozu expression, tolobi ete le panier sur qui encore. Lelo soki eza na maboko ya mutu tel, lobi oke na maboko ya mutu tel. E kovanda na maboko ya mutu azwi yango mbula na mbula te. Ti lelo, bakoko na biso basombaka ba terrain. Ti lelo, mapango ezoteka makaka. Ba terrain ezoteka makaka. C'est-à-dire, soki ya sombi ba terrain, ata sombi 10, kobanga te. Tango tour na ye kokoka, ba terrain kosila te. Maternité pe kokangama te. Ata ya poti, yeba ete yo poko bota kaka. Okokota na maternité. Bilamba ba marié kosila te. Yo pe okolata kaka voile na yo. Okolata kaka veste na yo. Ndima kaka. Nzamba za nzamba salaka bolamu na mutu alingo sala bolamu. Tangu nwe kokoka. Or que jalousie ki ndoki bandaka na jalousie. Eloko ya malembe malembe. Okokoma. Malembe malembe okomata. Malembe malembe oko réussir. Oko vivre le bon kwa nzambe na kati ya vie na yo. Oko réussir ndeko na ngai, ndimela ngai. Alors ba oyo nyonso baza ba esprit oyo e avansaka pona ko luka ko combattre vie na yo. Pona ko luka ko détruire vie na yo. Pona ko luka ko déstabiliser bomoi oyo nzamba peshi yo. Alors baza ko ya pour na objectif moko yako déchirer corps na yo, yako déchirer âme na yo, yako déchirer esprit na yo. Bible zo na biso na livre ya Michée chapitre 3, un verset que j'aime beaucoup et pesi biso lumière ya makambo ezali. Michée chapitre 3 na verset 2 na verset 3. Et le Bible, vous haïssez les biens et vous aimez les mal. Vous leur arrachez la peau et la chair de dessus les os. Il dévore la chair de mon peuple, lui arrache la peau et il lui brise les os. Il les met en pièces comme ce qu'on cuit dans un pot, comme de la viande dans une chaudière. Nzamba zoloba am. Alobi baini malam balingi nde mabe. Bato ya mabe o babundisaka yo bayina baza ba ennemi ya makambu ya malam. Mais bazali ba ami ya makambu ya mabe. Ils aiment faire du mal. Ils aiment détruire. Ils aiment détruire, déstabiliser oyo nzambe esi abongisi pona bato. Posa ya mitema na bango yango wana. Alobi boy, alobi ba arrachaka po ya batu na ngai. Bazali wana pona ko arracher nzoto na yo. Bazali wana pona ko arracher bomoi na yo. Ndeko na nga nzoto ya mutu. Oyo baza ko lamba na nzungu ya bandoki. Nzoto ya mutu. Oyo aza ko vivre ba attaque. Eza moko ya banzoto oyo ebela kabutu moi. Maladie na maladie. Problème na problème. Ba situation difficile, likola ba situation difficile. Et loko ya malonga na kati ya vie ezalite. Bitumba na bitumba. Parce que eloko bazo sala, eza ko déchirer corps na ye. Eza bitumba oyo zobika. Eza bitumba oyo zobika na kati ya mariage na yo eza bitumba. Bazo sala makasi ba déchirer, ba dévorer mariage na yo. Mariage ezalaka stable, mais ba dévorer yango. Ba sentiment ezalaka stable, mais ba dévorer yango. Balingi ba dévorer bana na yo. Ko dévorer bana. Ko dévorer nyonso na kati na bomoi na bana. Ba dévorer pe ya vie na yo. Ba finance na yo ezalaka stable, ba dévorer yango. O eza posa ya monguna. O eza bitumba oyo diable azotelemisa. Nakati na via ba oyo balingi nzambe. Mais na sepeli na Biblia. Parce que nzambe azanzambe malala. Azanzambe oyo apesaka biso victoire. Butu moi nzambe azopesa biso victoire. Butu moi bitumba oyo zo leksa na kati ya vie na yo. Bible zo dans le livre à Jérémie chapitre 20 verset 11. Mais l'Éternel est avec toi comme un héros puissant. Que c'est pourquoi mes persécuteurs chancellent et n'auront pas les déçus. Ils y seront remplis de confusion pour m'avoir pas reçu
pour n'avoir pas réussi, ce sera une honte éternelle qui ne s'oubliera pas. Nzamba zolobawa. Apesio parole prophétique ya yo moko. Aye kolobana yo ete Yahweh Nzambe azana ngai. Ndeko na ye ko consoler motema ya mutu moko. Na ye ko fortifier motema ya mutu moko. Na ko ye ko yebisa ndeko moko. Ete Nzambe azolobano lelo. Malgré bitumba oyo zo vivre. Malgré ba problème oyo zo ko expérimenter. Na ye ko yebisa yo ete okolonga. Oza molongi. Okolonga yango. Alobi ngai Yahweh nazali na yo. Yahweh azali na yo. Lokola un puissant héros. Un puissant héros. Ozali na puissant héros. Oyo azako tambola na yo butu moi. Ndenge nini yo ko perdre bitumba. Ndenge nini bakolonga yo. Na yebite muini akolonga yo. Ako uta wapi. Ako banda ndenge nini. Ako silisa ndenge nini. Parce que Christ en toi, c'est l'espérance de la gloire. Yesu azakati na yo, eza espérance ya gloire. Oko réussir na bitumba nyonso. Oko longa pe oko bima molongi. Na tango nyonso na kombo na Yesu Christo. Alors c'est pourquoi ba persécuter na ngai. Baza ko kweya na se na makolo na ngai. Na déclarer pe na prophétiser. Na vie na yo ete baini na yo. Bako kweya na se makolo na yo. Bao bazo ya contre libala na yo. Okomona bango ko kweya moko na moko. Nazo lingana yebisa mutu moko. Ete Bible ezolo banabiso. Mes ennemis viendront à un seul chemin. Ils seront dispersés à sept chemins. Nazo lingana yebisa yo. Okomona bango tango bazoya. Bazoya na nzela moko. Meko kima na bango. Bako kima na nzela sambo. Eloko ya motuya. Eza na kati na verset oyo. Eza paske okomona mukongo na bango. Na prophétiser na vie na yo. Okomona mukongo ya baini na yo. C'est-à-dire okomona bango tango bazo pakata. Okomona bango tango bazo kima. Na déclarer victoire et se manifester. Na kati na vie na yo na kombo na Yesu Christo. Na déclarer victoire et se manifester. Na kati na bombo yo na kombo na Yesu. Alobi na komona ba persécuteur na ngai. Baza ko chanceler. Ils chanceleront. Ils ont commis une erreur. Yako bundisa yo ndeko nanga. Parce que yo oza ya nzambe. Nzamba lingaka yo. Nzamba telemaka pona yo. Bitumba oyo nazo déclarer na bomo ya motomoko. Eza ya yote. Bitumba oyo eza ya nzambe. Déclarango lisusu. Ete bitumba oyo eza ya ngaite. Bitumba ozo bunda na libala. Eza ya yote. Bitumba ozo bunda na pona bana na yo. Eza ya yote. Bitumba ozo bunda pona famille. Eza ya yote. Bitumba oyo bandeko nyonso na famille ba ina yo. Na lobi bitumba wana. Eza ya yote. Eza bitumba ya nzambe ya lola. Yende aebi ko bunda malam. C'est lui qui se lèvera dans ta vie. C'est lui qui combattra tes batailles. C'est lui qui te donnera la victoire. C'est lui qui se lèvera dans ta vie. Okomona ba ina yo. Bakolala lokola marche pied na yo. Okomata likolo na bango. Na kombo na nguya na Yesu Masia. Jérémie azolo baboy. Alors ils seront remplis de confusion pour n'avoir pas réussi. Lokola bako réussir te. Ko bundisa yo. Lokola bako réussir te. Ko longa yo. Ndeko nanga. Koma wana lo baba o réussir te. Tenga na omona ndenge nini bako ko réussir te ko longa yo. Yo ozana Yesu. La Bible dit Christ en moi c'est l'espérance de la gloire. Ozana Yesu na kati na yo. Ndenge ba olonga yo. Zana confidence wana. Siko Jérémie azoloba. Ndenge ba olonga ngaite. Bako zala rempli de honte. Bandeko oyo babundisa ki Daniel. Bakanisa ki tango baso bwaka Daniel na libula bakosi. Bango bana ko célébrer. Ba kezaki suka ya Daniel. Mais loko ba yeba kite. Ete soki nzambe a sifflé na note. Match na nusilité. Ba yeba kite ete Daniel. Azalaki moto oyo akota kama bondeli mingi. Bien aimé, lokola a jenaka mingi. Plus osalaka eloko moko mingi. A on a so peso révélation ya monene. Eloko oyo osalaka mingi. Et développer na kati na yo ekomaka grâce. Yo moko okomi gift, okomi don.
okomi eloko wana. Ok, na paraphrase yango. Soki ojenaka mingi, malamoko plus ojenaka mingi, plus yomoko okomi gene. Soki okabaka mingi, plus okabaka, plus okomi libonza, yomoko okomi libonza. C'est-à-dire, yango mona batu mususu, a genera pamba pamba. Omona batu mususu, azala problème à génété, azala problème à semer na vie à mutute, ya ko kabela mutute, azala problème ya ko sekate na batu, parce que yé moko akoma don, akomi don wana. Siko Daniel akoma ki don, ya jeûne et prière. Siko lokola akomi don ya jeûne et prière. Tango ba kitisi na libulu ya bakosi, moye bakosi ba liaye ezate. Parce que tango akiti na kata libulu, na bakosi ba komi ko gêner, na ba lion ba komo gêner. Parce que don ya gêne akiti na kati na bango. Moye bango ba liaye ezate, il faut ba gêner. Baza obligé ba gêner. Yango mona batu mususu soko komi na place. Tellement aux na gêne, tellement aux autorité. Soko komi na place mo bina bat na o gêner. Mbaramo bato baza sensible. Bako si ça peut pour ça volia. Bako ça peut na pour ça volia te. Bako bako mo gêner mbaramoko parce que tu es devenu un don. Tu es devenu un don. Tu es devenu un don. Semaine on a gêné. Na banda ki gêne nanga depuis lundi. Dimanche na butu. Mardi na fomoli chambre boy. Nakuti mwasi na ngala na mabele. Malamoko aso gêné. Akoti malamoko gêne. Et comme malamoko gêne na bisu mibale. Bien aimé dans le Seigneur. Parce que nga naza don. Naza gêne. Vinanga eza gêne. Ko gêné hernios. Donc Daniel a commis malamoko don. Yanzambi. A commis malamoko don. Siko ba yini na ye, ba oyo ba boka ki na libulu, ba yeba ki tete, ba boka ki don ya jeûne et prière. Et si kanyo sa so koma, il faut ba tunyo so ba gêner. Et ça ba nyama, il faut ba gêner. Ba nyama wana ba bandi ko gêner. Et Bible solo ba ete na suka. Tango Daniel ba tiré na libulu, ba yini na ye. Ba za ki rempli de honte, pe ba kota ki na kata libulu. Na prophétiser les lots. Et te moto oyo a préparé libulu. Po yo okita, po bana na yo bakita, po libala na yo edinda na kati bali yango na bakosi. Na déclaré ete libulu wana yemo kwa sa candidat. Na déclaré ete akomi candidat ya libulu wana. Libulu oba timuli pona yo ekomela bango moko. Cercueil oba bongisi pona yo ekomela bango moko. Na lobi libanga oba zo balola ekwele la yo ekokwele la bango moko. Na déclaré na kombo ya nguya Yesu Masia. Yamba loboko na Nzambe. Yamba nguya ya Nzambe. Yamba victoire ya Nzambe. Nakati na bomo ina yo. Olonga bitumba oyo. Na kombo ya nguya ya Yesu Masia. Nazo déclaré. Bible zo loba. Toloba nini na makambo oyo. Que dirions-nous à cet égard? Donc à l'égard de ces choses. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Que dirions-nous à l'égard de ces choses? Soki nzamba za pona yonde konangai. Nani akozala contre yo? Nani? Akobanda wapi azala contre yo? Akotelemela wapi azala contre yo? Akobandela wapi po azala contre yo? Ndeko nangai. Si Dieu est pour toi. Nzamba za pona yo. Bondela esiko zali. Pesa nzambe matondi. Netola nzambe alola. Pambola mokonzi na nguya nyonso. Moyenge bene moshiko lipe motombo. L'Éternel est pour toi. Qui sera contre toi? La lobina ya kozala contre yo. Pesa nzambe merci. Bilobi de qui aurais-je crainte? Ozobanga nani? Kobanga bayini na yo te. Bazana nguya te ya kobumbisa pe ya kolonga yo. Banda ko déclarer ba mystère nzambe. Banda ko pesa nzambe merci bisiko zali. Netola ye pambola ye bisiko zali. Kumisa ye père tozo bénir kombola yo. Tu es élevé au l'Éternel Dieu des armées. Tu bénir yo à jamais le tout-puissant. Tu es élevé au le Saint d'Israël. Le Père éternel. L'agneau immolé, l'agneau pascal. Tu es le Père, tu es le Seigneur, tu es le glorieux.
Tu es le Tout-Puissant, le Père éternel, le vivant parmi les morts, le Seigneur des Seigneurs, la lumière du monde. Tozoko élevé yo, nabutu ya lelo, tozako exalté yo, nabutu ya lelo, tozo bénir yo. De tout mon cœur, nous t'exaltons. De tout mon cœur, nous te bénissons. De tout mon cœur, nous t'élèvons. Nous t'exaltons, Zamba Lola. Mosusu lokola yo azalite. Ne bande les alaka yo. Nasuka ekozala yo. Yonde nzambe ya Lola. Yondo banda nyonso tozo mona. Peto zangi ko mona. E salama na yo kolo na bomoy. Kumama yawe nzambe na bibele. Pambola ma mokonzi ya mabota nyonso. Tu es le bon berger. Mosusu azalite Seigneur. Mon âme t'adore. Mon âme t'élève. Mon âme t'exalte. Mon âme te loue. Le Seigneur des Seigneurs. Tu es tout ce qu'il faut pour que ma vie soit un vrai bonheur. Jésus, le bonheur de ma vie. Nous t'élèvons, Seigneur. Nous t'exaltons, Adonai. Nous te bénissons à jamais. Et à perpétuité, l'incontournable Dieu. Nano kamwa tenzambe. Nano sutuka tenkolo. Oyebaka nyoso kolo na bomo. Nyoso uta na yo. Ozanzambo sutuka kate. Pendant que ma gouvernement a mokili. Ezo sutuka nkolo. Me yo osutuka kate. Pendant que ma gouvernement mokili. Bazo kamwa kolo na bomo. Yo kamwa kate. Tu es le tout-puissant Jésus. Tu connais toutes les choses. Tu fais toutes choses de bon à ton temps. Kumama na yo nzamba lola. Nzambe oya ponanga. Nzambe oya benganga. Nzambe oya sungo asukolanga. Nzambe oya kangolanga. Soki oyakate Yesu. Menende bomo inangeza la kati ya ténèbres de la nuit. Soko yakate Yesu. Menende bomo inangeza akobeba. Soko yakate Yesu. Menende naza akokufa. Me uta oya Yesu kona bomo. Opesanga bomo inkolo. Ozanzambe likona banzambe nyoso. Osalama na maite. Osalama na orte. Osalama na diamate. Osalama na mabayate. Ozanzambe ya nguya. Yonoke la nyoso. Ozanzambe na nguya. Osilisa lo lendo ya chanceresse. Tango asilisa ki lo lendo ya banzambe mususu. Il croyait qu'avec les dieux d'Israël, il n'y a le même cas. Mais Ezekias a quitté qui lettre liboso na yo. Alobi nzambe ba fingi yo. Alobi papa ba tioli yo. O telema ki na nguya la yo nyoso. O pesa ki victoire. Nanya bundisa yo alonga. Nanya bundisa biso alonga. Yawe kumama. Ndeko tombola ye. Ndeko pambola ye. Ndeko kumisa ye. Il est le bon berger. Il est le roi des gloires. Le Seigneur des seigneurs. L'artisan du bonheur parfait. Le garant de notre foi. Bénis les dieux de la Bible. Nana bongwanate. O salamana bakonite. O zanzambe nanguya nyoso. From everlasting to everlasting. You are God. We love you. We bless you. We lift up your name. We worship you. Totombolio elikiaba santo. Topambolio moto Nazareta. Moyenge bene. Mosikoli. Motomboli. Mopesi na bomoy. Liziba yangolo. Liziba ya mai na bomoy. Nzamba ko luka luka. Nzamba ko tatro na miso abato. Nzamba ko yoke la sonite. Ezalaga ne yonkolo na bomoy. Nyoso yo loba ke kokisamaka. Soko lobi eko salama. Kumama na yo mon Dieu mon roi. Neto lama na yo le Seigneur. Eza privilège ponanga. Nazala muumbu na yo. Eza privilège ponanga. Nasale la yo. Eza privilège ponanga. Kobenga ma mwana nzambe. Eza privilège ponanga. Kozala mo santo. Tu es le vainqueur des nations. Louange à ton nom Jésus. Nekonanga pambola ye. Kumisa nzamba délivrance. Pambola ye pona ba victoire. Tala sima. Tala ba victoire o nzamba pesa o déjà. Tala bitumba o nzamba longela yo. O eza liboso na yo pe. Eko kita. Eko kweya. Lolenge ya malamu ya ko gagner bitumba. Eza dans l'adoration. Dans la louange. Seigneur nazo ko adorer yo. Nazo ko élever yo Seigneur. Po nazo ndima nkolo na bomoy. Ete bitumba mon côté. Eko longa ngai Seigneur éternel. E ya na butu. E ya na moi. Yo za molongi nanga. O pesa ngai longa. Olobi nanga ete ko Nazana yo, lokola un héros qui sauve, un héros puissant, Jésus de la croix, nous te bénissons. N'a pas molé déjà pour la victoire, oyo sope sibiso, n'a pas molé déjà pour la victoire, oyo moni sibiso. Merci kolo na bomo, tolonga celibat, eza pona yo Yesu, tolonga ba maladie, eza pona yo Yesu, tolongi corona, eza pona yo Yesu.
Yesu tolongi bitumba ya famille eza pona yo Yesu tolonga bandoki ya famille eza pona yo Yesu oyetelemi pe liboso na biso tokolonga yango nkolo kumama na yo Nzambe netolama na yo mokonzi pambolama na yo kosi na libota na bayuda pambolama na yo le roi de gloire au nom de Jésus de la croix loba amen loba amen loba amen ndekolanga na kati ya famille tozala ba l'homme fort o batelemaka dans chaque famille batu oyo baza na position ya autorité na kati ya famille bango soki batelemi soki balobi likambo mutu akoninga na zalité mutu akosopose na likambo wana zalité tobenga bango ba homme fort bakoki kozala batu oyo batu nyonso ya famille baka kosenga bango kaka mbongo soki baye kosenga bango mbongo mpona traitement bango bazalaka ba spécialiste akokunda bibembe neti bato monaka soki mutu azobela akosunga te mais soki kaka ebembe kwei na kata famille ye wana bimi ba homme fort ba femme forte baza batu o batelema na kati ya famille akweisa alobaki na famille mutu akobala te mutu akobonga te baza ba homme fort ndekolanga na buma oyo bango nde batelemaka mpona kobumbisa yo nalingi otelema avec force odéclare ete homme fort nyonso na kati ya famille na yo azala disgracié c'est-à-dire ayoka soni c'est-à-dire akufa na soni banda kodéclare na kombo na Yesu papa na kombo na Yesu Kristo na telemi na tere ya makila Yesu Masia na bali ko komande na ba homme fort nyonso ba femme forte nyonso na kati na ba famille na biso na famille ndeko mwasi ndeko mobali na soya voix na ngana butu ya lelo na bali ko déclarer que l'homme est fort femme forte na kati ya famille na bango oyo apesaka ba loi oyo apesaka ba ordre oyo asimposaka oyo alobaka ezala nani soki eza noko eza tata eza mama lelo totelemi na kombo na nguya na Yesu Masia ekoki kozala yaya ekoki kozala ndeko ya cousin totelemi lelo na kombo na nguya ya Yesu Masia kombo oyo eleki bakombo nyonso na kombo na Yesu ekomami ete mabolongo nyonso ekokita na likolo na sepe na bozindo ya mabele pe minoko nyonso ekotatola ete Yesu aza nkolo na komande lelo na l'homme fort na femme forte ya babota na biso azala disgracié maintenant au nom de Jésus de Nazareth akufa na soni na baliko komande na geolier ya chacune des familles akoya na soni na kombo na Yesu et komami ils me feront la guerre mais bakolonga yote déclarer ndeko ete bazala disgracié na butu ya lelo na kombo na Yesu na déclarer soni na ngambo baini na déclarer soni na ngambo ba homme fort au nom de Jésus de la croix bakoya na soni l'homme fort où yazo travailler contre bomoi na biso contre progrès na biso akoya na soni au nom de Jésus de la croix na bandiko déclarer loba amen loba amen loba amen ndekolanga na lingi obondela obana ko déclarer loba boye ete ba affaire nyonso ya vie na yo soki eza business soki eza ministère soki eza famille soki eza santé soki eza nzoto ya bana na yo soki ezali nini loba wana ko libere moto ya molimo mosantu likolo na yango moto ekita biloko nyonso oyo zali na azalaka na yango ekoma moto afin que ennemi moko te akoka kosimba yango lobi basimbaki libala na yo lobi basimbaki bana na yo lobi basimbaki bomengo na yo lobi basimbaki mbongo na yo lobi basimbaki koliwa na bilambo tindaka na Afrique lobi basimbaki bayaki bayibi sous-vêtement na yo lobi bayaki bayibi liputa na yo ebungati lelo monaka ngote lobi bayaki bayibi soutien na yo ebungati lelo monaka ngote lobi bazwa bandi génique na yo ba manipula yango bazwa ya bana na yo ba manipula yango lelo na lingi obondela libere moto likolo na yango banda ko déclarer na kombo ya nguya ya lisekwa Yesu Masia ete nyonso ya yo ekoma show ekoma moto banda ko déclarer na kombo na nguya
Yaliseko ya Yesu Masia. Nous déclarons aujourd'hui, na libéré flamme de feu, na biloko nyonso ya ndaku na biso, ya biloko nyonso ya biso Seigneur, ba bien na biso nyonso, bana na biso, mwasi na ngai bana na ngai, na kombo na nguya Yesu Masia, bana ya ndeko mwasi ndeko mobali, o bazola na biso lelo, to libéré moto molimo mo santu, na ba bien nyonso ya mabota, na kombo na nguya na Yesu, Père au nom de Jésus, eloko moko te ko simbama, nyonso ekoma moto, koleka moto ya volcan, na kombo na Yesu, oya ko simba libala, azika na moto, oya ko simba bana, atumba ma moto, oya ko simba ba finance na biso, atumba ma moto, oya ko simba misala, atumba ma moto, oya ko simba ba cerveau ya bana, atumba ma moto, oya ko simba destiné na biso, atumba ma moto, na kombo na Yesu, nazo déclarer les lois, bitumba o eza bitumba na biso te, eza bitumba na yonkolo, tika moto ekita, na bandiko zinga bomoi na biso, with the edge of fire, na flamme de feu, au nom de Jésus, colonne de feu, ezala tout autour ya mabota na biso, tout autour ya ba vie na biso, tout autour ya nyonso na biso, déclarer moto ndekolanga, kozala téléspectateur te, me bondela elongo nanga, na kata ba moma oyo, tozo bondela na agreement, na boyokani na commun accord, entre ngai na yo, et puis nga nazo bondela pona yo, parce que tout un prophète de Dieu, tout prophète de Dieu, c'est premièrement un intercesseur, nazo prier na yo, nazo prier pe pona yo, déclarer na kombo na Yesu, ete nyonso ya yo, ekoma moto, na kombo na Yesu, bandako déclarer lelo, ete ba piège nyonso, ba tie na nzela na yo, et sauter, pe ekanga bango moko, na kombo na Yesu, papa nazo bondela lelo, piège nyonso, oyo balini batie, na nzela na biso, ekanga bango moko, na tour na biso nkolo, eko sotete, au nom de Jésus de la croix, piège nyonso batie, Bible lobi na biso ete, oya kotimo na libulu ane komela ye moko, oya kosa kotin kobalola mir, akotindika mir, ete ekwe na biso, mir ane kozongela ye moko, lelo na déclaré Seigneur éternel, ete mutambu o bango babongisi, ekanga bango moko, au nom puissant du Seigneur Jésus, mutambu wana nkolo, ekanga bango moko, puissance wana bazo opéré na yango, ekanga bango moko, bao bakoya na nzela sorcellerie, na nzela ya méchanceté ya famille, na nzela ya jalousie, na nzela ya nini nkolo, mutambu ya maladi, mutambu ya eloko nyonso bazo tia na nzela, na malobato na nini, papa na déclaré lelo, na kombo na Yesu, eza nul sans effet, na vie à ma soeur, na vie à mon frère, eza nul sans effet, mutambu wana, ekanga bango moko, bakwea na yango moko, na déclaré lelo, au nom de Jésus de la croix, liba sondo robo chakalebra, bondela ndekonanga, déclaré moto ya nzambe, ekita, ebanako détruit misala, nyonso ya ténèbres de la nuit, obazo préparé contre bomoina yo, na déclaré lelo, les pièges de l'ennemi, bakanga mabango moko, na piège na bango, échoué na biso, échoué na bomoya bana na biso, échoué na misala na biso, échoué na ba ministère na biso, ekanga bango moko, au nom de Jésus de la croix, au nom de Jésus de la croix, au nom de Jésus de la croix, liba soto kabasondo, robo chakalebra maka, tataye mosoto, yeba chakalebra, yokangande kolanga, quelques jours passés, nalbaki na biso boye, était ennemi avant attaquer yo, asalaka ba plan ya ennemi et salamaka, nabali ko déclarer, était la kat na bomoy na yo, plan nyonso ennemi azo sala, pour combattre vie na yo, pour combattre famille na yo, et kwe isama, plan wana ezala disgracié, banda ko bondela esiko zali, ba plan na bango bazo sala, pour la koluka ba stratégie, nini ba ko attaquer libota na yo, nini ba ko attaquer bana oyo bota, nini ba ko attaquer vie na yo, ba ko sa business oyo zala yango, banda ko déclarer les lois, et te ba plan ya ennemi et kwe sama, ezala disgracié, banda ko déranger calendrier, ya ennemi, horloge ya ba ennemi,
ezala ebebisama na kombo na Yesu Père éternel mon Dieu na koi na source ennemi na baliko déclarer ete ba plan nyonso bazosala na kati na loge na bango na kati na hôtel maléfique ezala détruite maintenant ezala disgracié au nom de Jésus de Nazareth. Tous les plans de l'ennemi, tous les calendriers sataniques et diaboliques, ezala disgracié maintenant au nom puissant du Seigneur Jésus. N'a renversé les plans de l'ennemi, n'a paralysé les forces du ténèbre, n'a brisé tout ce que l'ennemi qui rira bien les derniers. N'a déclaré et te va comme la jamais de champagne pour na sujet à libota oyo na kombo na nguya na Yesu Masia nguya na nzambe so sala tango tozo bonde la boye loboko ya nzambe ezo kota na kata ba famille ezo visiter ba vie ya bato makambo ezo salama ndimela maloba oyo zo loba ozo mona délivrance na kata na bomo na yo ezo se manifester na kata vie na yo ndima makambo zo bonde la puissance et pouvoir ezala maloba. La Bible déclare que tout le monde va causa la juger na maloba o bazo loba e kotombola yo pe ko kwesa yo maloba na yo ezala nguya délivrer libérer maloba na yo ozo juger royaume à ténèbres ozo juger ma puissance à ténèbres ozo telema contre vos moyens yo déclarer ce soir au nom de Jésus leur plan et tumbama moto nezika et kauka et beba au nom de Jésus ba plan ya ennemi et cause n'a jamais abouti totalement à déclarer que leurs plans sont nuls et sans effet. Au nom de Jésus, la Bible déclare que leurs armes seront déclarées nulles et sans effet. N'a déclaré les lords, ba armes ya ennemi, et ça nul et sans effet. Ba armes ya envoûtement, et ça nul et sans effet. Ba armes ya magie, et ça nul et sans effet. Ba armes ya Satan, et ça nul et sans effet. Au nom de Jésus de la croix, liba sondo robo chaka lebra makasete rebo soto yema shaka lebra lebra dosko makasete yema shaka lebra ubaka santa banaka bandeko nanga tozo bondela nazo sepela ndengo zo bondela buka mukongo ya ennemi ya ba complice nyonso bato nyonso bazo sala ba compli ba kombaza ba complice pour akoluka ko détruire vie na yo buka mukongo na bango déclarer la combo na Yesu et te basa la paralyser maintenant au nom de Jésus de Nazareth. Bible zo ba soko kotina ndako ya mutu makasi olingo zo biloko na kata ndako na ye il faut o ligoter il faut o kangaye ndeko bandako ligoter bato nyonso baza ba complice bazo travailler pour ko détruire vie na yo bazo sala ba conspiration pour ko détruire vie na yo ba jaloux ya vie na yo bandako déclarer et te jalousie na bango eza nul et sans effet bandako paralyser yango na kombo na Yesu na paralyser jalousie ya ba ennemi na ngai na paralyser jalousie ya ba ennemi ya mwasi na ngai ya bana na biso na déclarer les longs jalousie nyonso wezo salama na kati ya vie na yo ozana so ya voix na nga ce soir je déclare au nom de Jésus ba jaloux na yo ba kweya o mona mukongo ya ba jaloux na yo na kombo na nguya na Yesu Masia. La Bible dit lorsque l'ennemi viendra comme un fleuve l'esprit de l'Éternel le mettra en déroute. Na déclaré mon amour kongo ba ennemi na yo. Na kombo na nguya Yesu Masia. Bondela ndekolanga. Na nzela ba bondeli alelo. Le roi d'Égypte akoyeba. Ete nzambe asakana ngambo na yo. Yes. Na kata bitumba moko. Ba gagner ba koko salami balete. Mutu moko il faut perdre. Mutu moko il faut gagner. Mais nazo déclaré ete na bitumba oyo na yebi mutu ako gagner. Ezali yonde konanga. Ezali yonde konanga. Déclarer victoire. Likola ba jaloux na musala. Déclarer victoire. Likola ba jaloux na kata famille. Déclarer victoire. Likola ba to bazolinga ba kanga ba bota na yo. Ba to bazolinga ba kanga libala na yo. Déclarer victoire au nom de Jésus. Nous déclarons la victoire. La victoire par le nom de Jésus. La victoire, Nicolas, mon esprit des morts. La victoire, Nicolas, attaque diabolique et satanique. La victoire, Nicolas, bateau attaque comme mariage. La victoire, Nicolas, ma femme étrange, ma homme étrange. Au nom de Jésus de Nazareth, te déclarer victoire. Nicolas, sorcellerie à famille. Te déclarer victoire. Nicolas, attaque maléfique, ya bututo ya moi. Te déclarer victoire. Nicolas, ma puissance ya ténèbres de
la nuit, tout ce qui s'élève dans notre vie pour chercher à nous détruire, nous déclarons la victoire. Au nom de Jésus de la croix, Lebradosko Makasete, Yema Shaka Lebradosko, Liba Sondo Robo Shaka Lebra, Molinga Nanga Ozobonde la Malamu, Nalingo Benga Moto Amolio Mosantu, Banako Benga Moto, Ekota Rakati Anzoto na yo, E Banako Pirige yo, E Pirijo na maladi nyoso, E Pirijo ne loko nyoso, pirigement eza otomona katobenga kotongola molimo mosantu atongola yo na moto ya molimo mosantu ebimisa salite nyonso maladi nyonso na makila na yo maladi nyonso na cerveau ya bana na nzoto ya bana ebima lelo na kombo na Yesu banda kobelela moto le feu du Saint-Esprit. Père, nous invoquons le feu du Saint-Esprit ekota na mitema ekota na bapumo ekota na mabumo les canabare, et les canabas cerveau, yabato nyoso na kata famille na biso, moi si mobile, bana, bandeko basi pe mibal, to déclarer moto, yamoli momo santo, et piriger biso maintenant, au nom puissant du Seigneur Jésus, mabumuna biso za la piriger, et loko nyoso Seigneur ya nomali, oyo batia ki na kata nzoto na biso, po balonga na balonga biso na yango, et loko nyoso kolo na bomo, ba planta ki na kata nzoto na biso, po to kufa mort subita, to kufa Seigneur éternel avant notre temps, les loto déclaré na kombo na nguya, yalise kwa Yesu Masiya, fire, ne komoko ganga fire, na lobi fire, mote kota, et tumba, et zikisa, et bebisa, nyoso molili ya satana, nazo déclaré, et te bitumba oyo, toko perdre en mote, biso tozaba longi, déclarer victoire, victoire par le sang de Jésus, victoire par le sang de Jésus, victoire par le sang de Jésus, victoire par le feu du Saint-Esprit, au nom de Jésus, que le feu du Saint-Esprit consume les œuvres du ténèbre dans nos familles, n'a déclaré mote kota, na kata bandaku na biso, mote kota, et tambola na biso partout, et tumba, et zikisa, et bimisa, et sukula, nyonso ya mabe, na kati na bomo ina biso, au nom puissant de Jésus de Nazareth, liba sondo robo shakalebra, makasete rebo soto, motezo kota ndeko, ezo silisa, ezo zikisa, ezo longola, nyonso ya molili ya satana, wezaki na nzela ya vina yo, wezaki na kati ya nzoto na yo, yes, loboko nzambe ezo kota, ezo mema délivrance, na kati na libota na yo, na kati na famille na yo, il y a la délivrance, oui, moi je crois à la délivrance, Bible lobby, je suis venu pour libérer les captifs, Oeza mission, Yesu akikosa na kata mokili, ko libérer ma captif, déclarer victoire au nom de Jésus de la croix. Nekoranga yokangai, ozo bonde la penda malamu. Eza na batu mususu, tobenga bango ba langue maléfique. Munoko mabe, partout bakendaka, batambola na kombo na yo. Partout bakendaka, batambolaka na kombo na yo, balingi babebisa, bakweisa, bazaka ba regroupement na bango, kolobaka ka mabe pona kombo na yo, nalingi lelo obelela. Tour ya Babel ekita na masanga na bango bisika bamemaka kombo na yo tour ya Babel ekita baza na disperser confusion ekweya na kana bango déclarer na kombo na Yesu papa nazo bonde la lelo ete confusion e bana ko kweya maintenant na kaya benemi ya bomo inanga ya bomo ya mwasi nanga pe ya bana na biso na kaya bonemi ya ndeko mwasi ndeko moba au son de notre voix ce soir Père nous déclarons que la confusion totale n'a libéré esprit à Babel. Il y a tour de Babel. Et côté la bango Seigneur. Baloba li sous langage mon côté. Bakota la katia tourbillon total. Bakota la katia trouble total. Bakota la katia confusion totale. Au nom puissant de Jésus. Na bengi confusion. Na kaya ennemi. Na bengi confusion. Na makita na bango. Na bengi confusion. Na banda kono subazo leka. Pona koluka ko bebi sa réputation. Il y a ma soeur, tu as mon frère. Pour qu'on bloquer démarche on a libala pour qu'on bébisa comme ma combo ya neko na déclarer les lois et te combo na yo et comme ngai na munuka ba ennemi na yo au nom de Jésus de la croix na dépiécer
Lolemona bango, na milliards de morceaux irrécupérables. Baloba confusion, au nom de Jésus de la croix. Liba soto kaba sondo robo, yema shaka lebra dosko maka sete, yeba shaka lebra dosko, liba sondo robo shaka lebra, maka sete yema shaka lebra, liba sondo robo shaka lebra, ndeko telemela démonioso, oyo aza attaché na ba finance na yo, oyo zongisa osima, telemela démonioso, oyo aza attaché na ba finance na yo, bengana ye musika ya vie na yo, eloko nyonso salaka ete o commettre ba erreur na vie na yo afin que ba ennemi na yo bazwa eloko ya koloba, eloko ya kosala contre yo, banda koloba na vie na yo, ete ba démon nyonso ba erreur ba bima na vie na yo, na kombo na Yesu, na zoloba no ke bitumba oyo yonde molongi, papa na kombo na Yesu. Tout démon, oyo aza attaché, na ba finance na biso, abima lelo, a check out, abima lelo, na kombo na nguya, ya lisekwa ya Yesu Masia, na commandé Seigneur, na ba erreur nyonso, et shila lelo, au nom de Jésus de Nazareth, faiblesse à esprit, faiblesse à sagesse, et longwa lelo, na déclaré lelo Seigneur, gloire na yo ekita, esprit à sagesse et monana, na kat na bombo inabiso, tozo déclaré Seigneur, ndeko bondela, loba na nzamba tambolo nelongo, après ça victoire na nyonso, victoire na yo et se manifester, yes, victoire il faut se manifester, mokili et mona, et tu es appelé au nom de l'Éternel. Seigneur, nous déclarons aujourd'hui la victoire par le sang de Jésus. La victoire par le sang de Jésus. La victoire par le sang de Jésus. Tika victoire et s'est manifestée. Lelo na kat na ba vie na biso Seigneur. Na bomo ya ma soeur ya mon frère. Tozo déclarer victoire. Victoire. Victoire et s'est manifestée. Au nom de Jésus de Nazareth. Mokili eyeba. Et nous sommes appelés au nom de l'Éternel. Liba soto kabasondo. Robo shaka lebra baka seteriba. Tata yema shaka lebra dosko maka sete. La victoire doit se manifester. Nakati na vi ya motomoko na moko. Au son de ma voix ce soir. Au nom de Jésus de Nazareth. Yahweh mi monisama. Nakat na bomo ya peuple na yo. Na déclaré moment ya victoire. Na déclaré moment ya élévation. Na déclaré moment ya supernaturel. Au nom de Jésus de Nazareth. Mi monisama nzambe alola. Kembonayo ekita. Au nom de Jésus de Nazareth. Kanga miso na yo siko zali pesa na chance na bonde la pona yo na prononcer ba verset oyo libo dans likola bomo na yo. La Bible déclare si quelqu'un mène en captivité, il sera lui-même amené, il ira en captivité. Si quelqu'un tue par l'épée, il faut qu'il soit tué par l'épée. C'est ici la persévérance et la foi des saints. Père l'a déclaré au nom de Jésus. Nani o aliyame ma peuple dans la captivité. Yemoko akende en captivité. Nani o alingi a tué par l'épée. Yemoko azala tué par l'épée. Car c'est là est la persévérance et la foi des saints. Au nom de Jésus de la croix. La Bible dit que dirons-nous donc à l'égard de toutes ces choses. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Nous avons déclaré les lots. Que l'Éternel Dieu soit pour toi. Que l'Éternel mon Dieu marche avec toi. Que l'Éternel mon Dieu te donne la victoire. Après sa victoire, nakat na makambo nyonso. Oyozo traverser nakat ya vinayo. Na déclaré était victoire et se manifester. So kilokola Yahweh azapona yo. Nanya kotele ba contre yo. Mbongo kozala jamais contre yo. Santé kozala jamais contre yo. Vie et kozala jamais contre yo. Libala et kozala jamais contre yo. Paix et kozala jamais contre yo. Prospérité kozala jamais contre yo. Maternité kozala jamais contre yo. Progrès et kozala jamais contre yo. Na déclaré angona kombo na Yesu. Yamba yangoloba amen bisikozali. La Bible déclare, l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Laisse que la lumière de Dieu et le salut de Dieu et luire na katabo moinayo et se manifester na katabo moinayo na kombo na Yesu. Lolenge komami et l'Éternel est ma lumière et il est mon salut. Salut et kota na kata santé na yo. Bika lobiko ya nzambe. Bika guérison ya nzambe.
bika restauration na libota na yo, bika progrès na kat na vie na yo, na kombo na nguya, ya liseko ya Yesu Masiya, na bengani esprit ya kobanga, na bengani esprit ya timidité, na bengani esprit ya crainte, au nom de Jésus de Nazareth, au mona ba ennemi na yo, ba persécuteur na yo, baba na ko chanceler maintenant, au nom de Jésus, ba persécuteur na yo, ba chanceler, na kombo na Yesu, na bandiko déclarer kokwea na bango, na bandiko déclarer souka na bango, na déclarer destruction na bango massive et totale, au nom de Jésus de la croix. La Bible déclare, ne touchez pas à mes oins, ne faites pas du mal à mes serviteurs, yosa oin de Dieu, na bandiko interdire, na puissance de nos ténèbres, et simba yote, et atteindre yote, au nom de Jésus. La Bible déclare, dans le livre Ésaïe 50, verset 7, mais le Seigneur, l'Éternel m'a secouru, c'est pourquoi je n'ai point été déshonoré, c'est pourquoi j'ai rendu mon visage semblable à un caillou. Tikanzambe asala. Et azala yo, afin que osala jamais la vie n'a déshonoré. Au nom de Jésus, si l'Éternel est pour toi, qui sera contre toi? N'a prophétisé la vie na yo, okozala jamais déshonoré, okozala jamais déshonoré, okolata jamais honte, car la Bible déclare, regardez ceux qui regardent à l'Éternel, ils ne seront jamais couverts de honte. La honte n'a pas de place dans ta vie. Honte est à partager la vie na yo te, okoyoka sonite, okolela lisusu te, kembo ya nzambe kita, ba ina yo ba fuka maliboso na yo, na kombo na nguya Yesu Masiya, na déclaré progrès, n'a déclaré stérilité et sili, n'a déclaré fin, il y a pauvreté, n'a déclaré fin, il y a célibat, n'a déclaré fin, il y a maladie na vie na yo, n'a déclaré fin, il y a honte na kat na bomo na yo. Diable n'a pas déclaré au nom de Jésus, c'est la fin du règne de terreur dans la vie de ma soeur, de mon frère, au nom de Jésus de Nazareth. Il y a ma grâce en Zambé, il y a ma faveur en Zambé, Yamba loboko ya nzambe na kombo na nguya Yesu Masiya. Papa simba moto moko na moko. Papa simba mwana na yo moko na moko. Oyo aza kotosa ko partager émission oyo mon Dieu mon roi afin que simba ba via bato de partout. Yawe kuta na moko. Pambola bango, sala bango bolamu na kombo na nguya ya liseko ya Yesu Masiya to bondeli peto tatoli tolobi. Amen. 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 Moninga na ngai yoka ngai. Soki moko na biso akoki ko sala effort que soki obandi okoti na mateya oyo na le temps de la flamme o partager au moins vidéo on a 5 groupes. Je te dis que to sala réveil monene nzambe asimba motema yo partager mission on a 5 groupes seulement kotango na 5 groupes nzamba lola kopambola yo pe akosala bola ozo sala eza mosala ya mutu te eza mosala na nzambe et c'est la Bible lobi et c'est l'œuvre de ton Dieu qui te bénira. Partager mission oyo na ba WhatsApp eza bande ko mosusu bazo kwa kozwa te bazo benga nga ba kwa kozwa te bisote tout simplement pour la WhatsApp pour la YouTube mais ceux qui yo oyebi ko partager na batu nyonso batu wala ba ko kozwa tango mosusu na nzela na yo. Partagez s'il vous plaît, Kobo Salate, ko s'abonner massivement dans notre chaîne YouTube, ma vidéo ya sika kota chaque jour, mi balé mi satu. Partagez kota vraiment la carte YouTube na biso, soko zu ba vidéo na biso na YouTube, partagez en surtout ma vidéo où ils 5 minutes, pas 6 minutes, pas 10 minutes, partagez en nzamba lola a pambola yo. Bola mo nzambe liko na bomo ina bino, to kuta na bino lobby, to salaka awa de dimanche à vendredi, na ba prière na biso la délivrance.